alingaka. Bongo ye akopesa bino biloko mosusu nyonso. Bomitungisa te mpo na makambo ekoya lobi. Lobi ekozala na makambo na yango. Mokolo na mokolo ezali na mpasi ekoki na yango. Amen. Amen. Tema na biso elobi tomitungi eh, Yesu eh, Yesu ayeli bato na ye bokonzi na Nzambe. Nzambe na biso azoyebisa libota na Nzambe boye, baluka liboso bokonzi ya likolo. Nani akoki koyela biso bokonzi ya likolo, ndeko na ngai? Ezali bobele Yesu azali mokonzi oyo amemeli bato na ye bokonzi ya Nzambe. Bato yango ezali banani? Ezali yo na ngai, ndeko na ngai. Sekele ya bokonzi ya likolo ezali na masapo sambo oyo emonani na Matie. Na Matie kaka 6, na ba chapitres oyo 25, 26, 27, 28 ti 30, 32, 33, 34. Po Yesu alobelaki bango na bayekoli na ye na masapo sambo oyo na kati ya Matie. Bongo na 25, balobeli biso boye, Kaka Nzambe oyo asalaki bomoi na yo, ye kaka Nzambe wana akoki kobatela makambo nyonso ya bomoi na yo. Aleluya! Amen. Na 28 elobi boye, Tomitungisa na makambo oyo ezali kopekisa yo na ngai tosala oyo ezali malamu. Donc tomitungisa na makambo oyo ekoki kopekisa biso tosala malamu te. Na 27 ezoloba na biso boye, komitungisa ya mingi ezali kobebisa nyonso. Okoki kozala na makambo Na 28 ti na 30 elobi boye, Nzambe aboyaka bato oyo bazali ko dependre to mpe komipesa epai na ye te. Donc soki ozali komipesa epai ya Nzambe te, Nzambe moyen amipesa epai na yo ezali te. Yango Amen. ye aboyaka na ye bato oyo ba dependaka epai na ye te. Na 32 elobi boye, Komitungisa ezali kolakisa kozanga kondima mpe boyokani na Nzambe. Yango wana, mingi oyo bazangi boyokani na Nzambe, bango nde bamitungisaka ndenge nini bakoki kokota na boyokani na Nzambe. 33 elobi boye, Na masolo, na masolo nyonso ya Nzambe, na, mas, ah, na solo, Nzambe alingi tosala oyo ye alingaka mpo tomitungisa lisusu te. Soki ozali kosala oyo Nzambe alingaka, Moyen omitungisa lisusu eza te po Nzambe aza na yo elongo. 34 elobi boye, lolenge tozo vivre ezopekisa biso ezopekisa biso mitungisi ya mingi. Oyo nde masapo sambo oyo emonani na mokanda ya Matie. Ndenge nauti koloba ke masapo sambo oyo Yesu alobelaki ezali na, na chapitre 25, 26, 27, 28 ti na 30, 32, 33, 34. Na, eh, na nyonso wana emonanaki na verset 6. Nyonso oyo tolobeli, kasi soki totali na Luka 11 2 4 balobeli biso boye, ntango tozosambela Tozala na ba tozala ba hypocrite te po bango balingi tango bazali kosambela batelemaka na ba balabala po bamonaka bato oyo bazali koleka. Tango bazosambela balingi toyebi ke ba pharisien bazalaki bato moko ya lokuta po bango tango bazosambela Batelemaka na babalabala, baza kosambela na mingongo makasi mpo ete bato nyonso baza koleka bamonaka bango ke bazali kosambela mpenza ndenge Nzambe alingaka. Kasi balobi na biso boye, na biso bana na Nzambe, yo mama ya groupe ya kofukama, soki olingi kosambela Nzambe na yo, kota na kati ya chambre na yo, Kanga chambre, kanga porte ya chambre. Sambela epai ya tata na yo oyo amonana, oyo amonaka bato, oyo sambela papa na yo po omonana na bato te. Tozala lokola bato wana te oyo balingi kosambela na babalabala mpo bamonana. Kasi yo na ngai, soki tolingi tosambela, tokoti na ba-chambre, tokangi ba-porte, tobandi kosambela na kati ya chambre mpo moto amona biso te. Bongo Papa oyo amonaka yo na ngai azali, azali komona biso. Mpo aye koloba na biso lisusu, soki tolingi tosambela, tosambelaka mingongo makasi te. Tosambelaka na ndenge esengeli. Tosambelaka, tolobaka makambo mingi mpe te, ndenge bato bayebi Nzambe te basalaka. Toluka bokonzi ya likolo na losambo ndenge tozo, tozo, ndenge tozo yoka, mpo Nzambe ayeba na kosala oyo eza mposa na yo na kati na ye. Yango na ndeko na nga, biso boko ba mama ya kofukama soki tozo sambela, tokotaka na kati ya ba chambre, tokangi ba fongola, tokangi ba porte, tosambeli, mais tosambela lokola bato baza na ba balabala te mpo bamonana. Biso tozosambela mpo tomonana te, mpo kosambela ezali kosolola na Nzambe. Ba sikoyo bango na kosambela na bango nayebi te soki bazalaki kosolola na Nzambe soki bazalaki kosolola na Nzambe te, kasi Nzambe alobi bango mpe bakozwa lifuta na bango na esambeli wana bango bazali na yango ya kotelemaka na ba coin coin na mongongo makasi ndenge tozalaki komona na Congo. Na Congo boza na bisi bazobondela na mongongo makasi, okita otali kuna moto azobondela, osala kuna donc balabala nyonso babisi nyonso moto aza kobondela aza kaka kuna na kati aza koteya. Kasi Nzambe alingeli ndenge wana te na biso bana na Nzambe. Longwa na makambo nyonso oyo epesaka Nzambe lokumu te. Soki olingi kokoma moto ya bokonzi na Nzambe, longwa na vie ya makambo oyo esepelisaka Nzambe te. Zala moto oyo apesaka esengo epai ya Nzambe mpe epai ya bato nyonso. Ndeko na ngai, soki olingi kozwa eyano na bosenga na yo, luka liboso bokonzi ya Nzambe. Amen. Tala Daniel na mboka ya bapaya, atiaki Nzambe liboso na bomoi na ye, mpe na nsima makambo na ye nyonso echangeaki. Bongo yo ndeko na ngai, otiaka Nzambe na yo na esika nini? Alleluia! Amen. Mama ya kofukama, otiaka Nzambe na yo na esika nini? Amen. Po awa tomoni ke Daniel atiaki Nzambe na ye na esika ya liboso na bomoi na ye, pe amonaki oyo eyaki sima na ye. Bongo yo na Alleluia. nga, totiaka Nzambe na biso esika nini? Ndeko na ngai, otiaka Nzambe na yo na esika nini? Tia Nzambe na yo liboso, mpo ye azali na makoki ya kosalela yo oyo ezali mposa na yo. Bamingi bobele makambo na bango liboso, ya Nzambe nsima. Kasi awa toyoki ke tomitungisaka te na makambo oyo Nzambe alingaka te. Soki tolingi tomona bolamu ya Nzambe, tozala ya ko to dependre na Nzambe. Kasi ntango yo oza ko dependre na yo na Nzambe te, olingi Nzambe asalela yo makambo ya malamu oyo yo oza na yango mposa, Nzambe akosala yango ndenge nini? Mpo opusanaka kutu pembeni na ye te, oyebi kutu ndenge balobaka nkombo ya Nzambe te. Sikoyo oza na posa kaka Nzambe akokisela yo oyo eza ba posa na yo. Mais Nzambe alingi bato oyo baza ko dependre epai na ye. Yango wana Nzambe to dependaka epai ya Nzambe na biso. Wana toko mona ba porte na biso ndenge ekofungwama. Tango yo oza ko dependre epai ya Nzambe te, sikoyo Nzambe akofungolela yo ba porte ndenge nini? Ndeko na ngai tokebaka. Tango yo ozoluka bolamu na yo sans Nzambe, olingi Nzambe asalela yo, mais Nzambe aza kati na yo te, akosalela yo ndenge nini? Mais yo soki Nzambe aza kati na yo, nionso oyo okosenga ye mama, akokokisela yo yango. Alleluia. Amen. Amen. Ndeko na ngai, soki olingi komona mabombami ya Nzambe, tia ye na place oyo ekoki mpo na ye. Tia Nzambe Amen. na place oyo ekoki mpo na ye, ba mama. Hallelujah. Bima na makambo ezali sembo te, oyo ekopesa nango yo eloko te, oyo ekosalisa nango yo te, mpe ekobikisa nango yo te. Makomi elobi boye, Na kati ya Bokonzi na Nzambe, toyeba kotelema liboso na Nzambe mpe koluka Ye na lolenge nyonso, na sima nde, na sima nde toyeba kotombola Yesu Klisto na bomoi na biso. Aleluya! Amen. Amen. Ndeko na ngai, totelema mpo na koluka liboso. Soki tolingi koluka Bokonzi na Nzambe, malamu totelema. te ke yo Amen. otelemi otelemi non, totelema tobondela Nzambe na solo nyonso, mpo Nzambe alingi solo, alingi te tozala ba hypocrite. Mpo eza na bato yo omoni neti azosambela, nzoka atelemi na ye apamba, aza kosambela te. Ozobenga moninga, mama yana te, nazosambela, zelanga nana mama, nazosambela te, aza na makambo naza kosala na kati ya chambre na ye. Moyen yo omona yango ezali te, mpo oza na libanda, ye aza mosika, bozomonana te. Kasi tosambela na solo, tolongwa na hypocrisie, mpo Nzambe alingi ba hypocrite te. Ntango oza Amen. kosambela na hypocrisie, donc ozosala na yo kaka pamba na pamba. Ata babengi yo mwana na Nzambe, nyonso Alleluia. ezali pamba, ezali kaka nkombo ya pamba ya signification ya kimwana na Nzambe, me kati na yo eloko moko ya malonga ezali te. Alleluia. Mokanda ya Deuteronome na 4:29 elobi boye: luka liboso bokonzi na Nzambe. Mpe Moïse azolobela libota ya Nzambe: soki bokoluka Nzambe na bino na motema na bino mobimba mpe na bomoi na bino, bokomona Nzambe. Yango na biso mpe bamama, soki toluki Nzambe na motema na biso mobimba, tokomona Nzambe. Kasi soki tozoluka ye na ndenge ya hypocrite, na ndenge ya hypocrite, tokomona Nzambe wana te. Yango na Moïse Amen. azoloba na ntango wana, alobaki yango na bana Israele, me lelo azoloba yango na bamama ya kofukama kati na biso. Soki tolingi komona Alleluia. bokonzi na Nzambe, Aza na bomoi. toluka ye na motema na biso mobimba, bongo tokomona ye. Kasi soki tokoluka ye na motema mobimba te mpe na bomoi na biso mobimba, moyen tomona ye ye eza te. Ndeko na ngai, telema, luka Nzambe, longwa na bolingo na yo, longwa na bolingo ya bomoi na yo oyo ya losambo. Po mingi ozomona ye kaka mutu, mais na vie ya prière esa longwa kala, atikala biso na vie ya Alleluia. prière te. Gloire Mais à soki otuni: Dieu. "Eh, mama, ndenge nini ko mikolo ozomonana te?" "Eh, mama, mikolo tozalaki na bajeûne prière, tozomonana te, tokomi kaka ngomba na ngomba, ngomba na ngomba." Nzoka eloko eza te kati na motema na, eloko eza te, sa longwa na ye kala na vie ya prière. Mpo apesa yo réponse ya malamu, akokoka te, mpo akosa yo kaka. Ntango ozokosa, Nzambe aza komona yo, mpo liso ya Nzambe ezomona mokili mobimba na makambo tozali kosala. Okoki kokosa ngai ndeko na yo moto, bongo Nzambe okokosela ye esika nini? Okobombama ngai, Nzambe okobombamela ye wapi? Nzambe babombamaka ye te, bakosaka ye mpe te, mpo ye kutu ayebaka déjà nyonso oyo yo olingi kosala, oyo yo ozokanisa. Nzambe se ayebaki yango ke mama alingi akanisa boye, mama oyo alingi asala boye na mokolo boye, mama oyo likambo ekoyela ye. Bongo yo olingi kokosa. Tomikosaka biso na biso, kasi Nzambe bakosaka ye te. Alleluya. Amen. Amen. Soki totali mpe lisusu Joseph na kimowumbu na prison, il fallait kutu ye amitungisa, mpo azalaki mowumbu, batekaki ye koteka na bandeko na ye. Me lokola alingaki mwasi ya Potifar, asepelaki na Joseph, ye alingaki kaka atambola na Joseph, asangana na Joseph. Me Joseph, lokola azalaki na Nzambe kati na ye, akoki kosala makambo wana buzoba te. Yango wana lelo mwasi wana akangi ye na kati ya ndako. Joseph asali tu mpo akima, mwasi wana atikali na chemise na ye, akoseli ye makambo epai ya mobali na ye ke: "Tala memo hébreu oyo, makambo asali nga, alingaki asala nga, akoti na prison." Kasi Joseph amitungisamaki te, alobaki eloko te: "Ah, lokola nakoti na prison, nakosala nini? Nzambe, nakozonga wapi? Makambo bakoseli nga." Ye amitungisaki te, po ayebaki ke Nzambe na ngai oyo azali kati na ngai, oyo ngai natiaka motema, oyo ngai nasambelaka butu na moi, ye kaka moto akoya kobikisa ngai. Alleluya, bandeko. Amen. Alleluya. Yango wana, kasi lokola ye azalaki na ye sembo liboso ya Nzambe, bosembo ya Joseph ebundelaki Joseph butu na moi. Yo na ngai mpe, so tokozala sembo liboso na Nzambe, Nzambe mpe akobundela biso butu na moi ndenge abundelaki Joseph. Tokoka komipesa epai na Nzambe na biso, tomipesa na Nzambe na biso butu na moi, po Nzambe kaka moto azali na makoki nyonso. Nzambe kaka moto aza na oyo nyonso yo ozali koluka na vie na yo. ezali epai ya Nzambe. Nyonso ezali mposa na yo ezali epai ya Nzambe. Donc eloko nyonso oyo yo okoki koluka na mokili awa, nyonso ezali epai ya Nzambe. Yango wana tomitungisaka na biso te. To ntango ozali komitungisa kaka ntango nyonso, makambo nyonso oza na mposa ekobunga, okoyeba yango lisusu te. Joseph amitungisaka, amitungisaka na ye te. Po ayebi ke azalaka na Nzambe na ye. Bongo yo ndeko, oza komitungisa po na nini? Nini oyo ezali kotungisa yo ndeko na ngai kati na ba mama ya kofukama? Nini oyo ezali kotungisa bomoi na yo? Nini oyo ezali kotungisa nzoto na yo? Nini ezotungisa makanisi na yo? Awa balobi na biso tomitungisa te mais to dependre kaka epai ya Nzambe. Soki o dependre epai ya Nzambe, mitungisi wana ekozala kutu te. Ndenge Joseph na kati ya prison na pasi, mais azalaki na kimia po ayebi ke nakomitungisela mpo na nini? Bongo Nzambe oyo ngai nabetelaka ntolo azali wapi? Ye kaka moto akosala mpo ngai nabima na prison oyo. Nzambe wana kaka ye moto asalaki epai ya Joseph. Alleluia. Zala kaka sembo liboso ya Nzambe, bongo okomona oyo ekosalamela yo. Mingi bazali komitungisa soki vie na bango ekosuka ndenge nini. Vie na yo ekosuka ndenge nini ndeko na ngai? Vie na yo ekosuka ndenge nini? Yo soki omipesi kaka epai ya Nzambe, okomona nionso Nzambe abongiseli yo. Ndeko na ngai, toluka Nzambe, bongo tokomona oyo ye akosalela biso. Luka Nzambe na biso, aza na bomoi. Nzambe aza ya kokufa te, kasi aza na bomoi mpe aza malamu. Alleluia. Lelo toza na bomoi oyo ekeseni, mpo Nzambe azobatela yo na ngai. Wana Amen. ntongo etani lelo, kasi totangami na kati ya bato bakufa te. Alleluia. Amen. Eh. Lelo tolamuki totangami, totangami na likote ya bato bakufa te. Ezali esengo ya yo na ngai. Yango wana totelema mpe tosambela, mpo losambo efutaka ndeko na ngai. Longwa na bolembo ya komitungisa, ya komituna, tia bobele Nzambe na place na ye liboso, bongo okomona bolamu na ye. Soki ozali koluka bolamu na Nzambe, Nzambe wana kutu yo oyebi ye te, mais ozoluka bolamu na ye, okozwa bolamu wana ndenge nini ndeko na nga? Amen. Mais soki olingi bolamu ya Nzambe, tia Nzambe na esika na ye ya liboso, tika komitungisa, banda ko dependre na ye, banda kolakisa ye baposa na yo nyonso, banda kotalisa ye makambo na yo nyonso, bongo okomona oyo Nzambe akosalela yo. Kasi yo oza ko dependre na yo na bato ya molili, makambo na yo nionso na ba nganga, na ba marabout, sikoyo Nzambe akosalela yo ndenge nini? Po batu wana oyo tokendeke koluka ya molili, bango pe balielaka biso kaka mbongo, basungaka biso te, bakotisaka kaka ba ba makambo na kati ya mabota na biso. Oyoki koluka epai ya nganga osala bo nganga alobi na yo oh, ezali facile kasi noko na yo kaka te ye moto azosala makambo mpo yo osala boye te ozongisa boye te lere yo koyoka boye okei na noko e nzoka noko kutu azali innocent noko aza kodependre na ye epai ya nzambe na ye oyo ye azali kobondela butu moi ye wana bake kobimisa epai ya nganga ye wana bake kobimisa epai ya marabu bandeko na ngai tokeba soki olingaka kaka oyeba makambo ya vi na yo na bamarabu na banganga Bakokosa yo na ndenge ebele. Okoki mpe koya kosala moto mabe, nzoka moto wana azalaki innocent. Bokonzi ya likolo ezangaka yo te, ezangi yo mpo oke koyokayoka na bikotakota, oke kobomisa innocent oyo adepandaka na ye epai ya Nzambe. Tokeba na bikotakota. Nganga alobaka solo te, marabout alobaka solo te, bango bakosaka kaka mpo bazwa mbongo na bango. Ye moko kutu ndako ya nganga soki okoti yango azalaka kutu ata na kiti ya kovanda te. Akopesela yo biso linzanza ya miliki yango kovandela. Okomona te ke moto oyo nga naye koluka azali moto ya malonga te? Ba ndeko na ngai tokeba. Toza ba Amen. mama ya kofukama. Kasi eza pe na ba mama oyo bakotaka kotaka moyen yo na nga toyeba eza te. Yango wana ba ndeko na ngai tokeba tokeba. Totia Nzambe na esika ya liboso, totika komitungisa, totika komitunatuna, Nakosuka ndenge nini? Nakokende wapi? Nakozala wapi? Nakosala nini? Ebongo Nzambe na yo, otie ye na esika nini? Nionso oza komitungisela ezali epai ya Nzambe na yo. Soki osengi ye na solo, akokokisela yo nionso oyo ezali bamposa na yo. Longwa na vie ya makambo ezanga ntina ndeko na nga. Luka liboso Nzambe bongo okomona minene na ye. Tika makomi e, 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 bongo okomona minene na ye. Tika na, na tika komitungisa. Mpo na komitungisa okozwa eloko te. Na komitungisa Nzambe akosalela yo eloko te. Na Amen. komitungisa oza kozwa maladi na yo kaka ya pamba. Na komitungisa okozwa na yo elo kimia te, okozwa na yo mpe reponse moko te. Kasi Nzambe alobi totelema toluka ye. Akosalela yo makambo oyo yo omona nanu te. Nazalaka na Tika priere. Nzambe asalela biso ngolu po kombo na ye ekumisama. Yango wana mama, oyo nde yango Nzambe apesi biso, tolongwa na komitungisa, po na komitungisa tokozwa eloko te. Na komitungisa, Nzambe akomona yo te ke yo oza komitungisa. To dependre bobele epai ya Amen. Nzambe na biso, bongo tokomona ya minene oyo ye akosalela yo na ngai. Tika Nzambe apambola liloba ne na kombo na Yesu. Amen. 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 Tozongisi malobi epai ya, epai ya mama Tumba. Mama Tumba, tozongisi makambo maloba epai na yo. Lelo na maboko ya Nzambe, semaine ti semaine oyo nyonso ezosila, otiki na maboko ya Nzambe, otiki mpe baoyo bake na ba rendez-vous na maboko ya Nzambe, otiki baoyo bakufeli na maboko ya Nzambe, Nzambe abondisa mitema ya libota, otiki baoyo bake na misala na, na maboko ya Nzambe, ezala mpe biso toke na misala te, tika biso kaka na maboko ya Nzambe. Tokiti na mama Luanda.